Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakati à Chronique Guinness TV, place à ma solo organique. Lelo, na lingina lobela, monta oyo bakabela ki inosbi na spectacle wana na manifestation, na appel, na soirée VIP ya Jennifer Lopez, yena mobali na ebe na Fleck. En tout cas, nous avons besoin de bande qu'on a mboté boboza kotala ngai bino batu boza ko soutenir Chronique Guinness TV oyo de partout dans le monde parce que ezaka ka ba canadien te chaîne oyo est comme mondialement reconnu na niveau ya États-Unis na niveau ya Europe mobimba si ba belge ba français boza ko communiquer toza ko solola c'est déjà que na koti kuna merci na soutien na bino merci na ba o boza ko partager ka ba vidéo bino batu boza ko liker bino batu boza ko chaka ba commentaire bino batu boza ya sikapé boti ko s'abonner na ba o na bo s'abonner te na ko senga na bino kaka boko to bo s'abonner puisque a oza place ba analyse organique ba analyse on a benga ka bio sa tricage sa biloka papa place ba vérité sa complexe tout na da 3-4 émissions na otiko sala izalaki pona ko lobela sorti pe prestation ya Inosbi na niveau ya California soit disa tokolo ba pe na Los Angeles et sika nini bayambaki Inosbi na soirée na soirée moko bo izalaki via VIP ya Jennifer Lopez na mobali nete noti koloba droit d'entrée na concert wana nanu ezalaki $5,000 minimum ezana bato ba pesa ki ebele na bato ba pesa ki minimum ezalaki $5,000 sika bato ba zalaki wana total apena no qualité ya bato bazalaki na concert wana kuna ezalaki basi oyo basalaka ba production ba cinéma bo basalaka ba production ba musique nde bazalaki kuna ba ezalaki pe na basi ya ba acteur bazalaki wana ezalaki pe na ba donc ba benga kapenda ba asien na ba masolo ango pe bazalaki bato nyonso bazalaki wana ezalaki ba kombo ezalaki bato ya ba kombo ezalaki pe na ba acteur na ba actrice nde bazalaki wana ezalaki bato oyo ya biloko ta lokota te ba arabe wana te soki ba tunisien ba algérien te oyo eza mindele 100% ya solo pena ya États-Unis nde bazalaki wana mpona kota na makambo ba détail ya mbongo oyo nangina tuna nanu ba oyo boza kotala ngai soki ezalaki fali nde babengaka wana na kilelo nde rebelio koti na Congo ta mususu soki fali nde mutu ba presenta kiye epa ya Jennifer Lopez bino moko boyebi ba media ya Congo ndenge zalaka heureusement ke nzambe aza elonga nzambe aza odesi nzambe aza mutu ya ba confusion a confondre monde mutu oyo tozale kokana te Inosbi atikala jamais ko sala publicité soit ba annonce ka okende kuna mais pouf to monier na Beverly Hills batu baza ko présenter to moni prestation ya Inosbi e bandeliti suka ba oyo balobaka ba nini album ya Inosbi e simbate bo moni mindele baza ko bina Mortel 06 kuna banzembo ya album wana e beta mikuna soki bozalaka na atuka na retisa se pona ba bienfait oh Inosbi azo sala na musique ya Congo boza ko mikosa parce que musique ko Inosbi amemeli biso eza musique moko boye eza musique dansante eza musique moko eza ko tremousse batu eza musique moko eza na education na kati eza musique moko boye eza ko motiver batu eza musique donc na bitse na lobani puisque Inosbi ye moko ndenge na lobaka c'était génie aza génie na makambo ta le musique et c'est aza mutu ebi ko innover aza mutu moko boye ayebi ko improviser makambo ba preuve na lobaka déjà depuis kala bomoni yango sika na concert wana abinisi mindele ango tu babini au rythme ya Mortel 06 ba koti pe na système ya Muselu bomonaki bango mutu akofanda zalaki te bango tu batelemaki ba communier na artiste na bango soki zalaki fali nde to omela suma ite sika kokota wana ndenge nauti koloba ezalaki $5,000 par personne wana ezalaki minimum et puis parce que nani Jennifer Lopez aza mwasi oyo ayebani na Hollywood aza mwasi ya bakamarade ebele bastar ebele eza na bato oyo bayaki na chakumi oyo tobengaka 10e bayaki na libonza 1/10 eza na ba oyo ayaki amoni Inosbi mwana Congo parce que bapresentaki aza Congo star congolaise du moment
ezana ba baza e ba yo ki kombo ya Congo na wana na nous faut qu'on remercie nos bique pona ye kombo ya kombo ya Congo elobami na Beverly Hills kombo ya ino ya Congo grâce à Inosbi ekei déjà na niveau wana alors za fierté pona biso sika el mutu na mutaza okota na 5000 dollars américains. Totia par exemple, eza 100 personnes bat bakota ki na super VIP wana. A part ba donation, ba don, soki mutu na mutu pesa ki 5000, soki bazala ki 100 personnes e komi deja 500 000 dollars américains. Bozo mone sika makambo eza ko kende. Mais lelo sika, soki eza na bazala ki plus de 100 personnes, kasi. Eza na ba oyo, ba futi ba tiket, tamsu ba yakite. Parce que pour nous soutenir la cause ya Djelo, pour nous soutenir le mariage ya Djelo, ils ont pesa ki ba sadaka na bango déjà, mais ba yakite. Mbongo wana nyo suza ko konteza ko bakisama. Sika mbongo wana so ba décider ba kabolango moitié-moitié. Parce que non il faut bobo sana Djelo koyote. Jennifer Lopez, so botali ba reveni na enenge na lobaki na émission mususu. Reveni ya Jennifer Lopez par mois. Wana bosangisi ba musique na ye, bosangisi ba film, ba TV show, ba production na makambu nyoso na ba biloko na ba make-up, ba elambilamba na ye, nyoso na par mois, akotisa ka 40 millions de dollars. 40 millions de dollars, oye akche tembe, oke na Google, bolu kabane, ba mbongo yo, Jennifer Lopez akotisa ka par mois, bako ye bisabino kuna. Wana lesi kakoti saka. Sika eloko asali boye. Ayebi ke azana invite speciali. Oya kobini sabatu na ritmi ya Afro-Congo. Ona nubatu ba mona te. Ifalaki ino supe akende kuempoze ritmi. Ifalaki batu pe ba sepe la. Puisque eza preme fwa ba yoka nanu Afro-Congo. Eza preme fwa pe ba mona ino subi. Meska ino subi ya meseni ko mona bango na tele. Paske eza bakteri. Tomona ka bango na televizyo. Toza ko landa ba emisu. Ba filme na bango. Ba show na bango. Tozo sepe la na bango. Me lelo bango ba bafandi. Ba komi ko aplodire ino subi. Bango ba fandi nasi ba zota la ino subi. Ba zota ko aplodir. Ba zo seka. En mesye ya birere na goma wana. Esika ba vye kita. Esa la ka makelele. Me lelo ayeko impose Afro Congo. Na niveau ya nini ya Los Angeles. E pui. Kombo ya Congo nde batu azako lobela wana mutu ya boye jelo bakopesa e kombie soki bakoti 500 000 par exemple balobela ta ok kaka na boye topesi yo 20% zwa na 100 000 zwa kaka 100 000 donc soki babika ka tozwi na bezwa na yo zwa kaka 20% Eza 100 000. Zwa 10%. 10% 500 000. Eza 50 000 dollars. Donc, 50 millions. Eza 50 000 dollars. 50 kakaboy. Sika, toza ko loba makambu oyu. Tozo loba ngona tina. Soki ba ponaki inosbi, ce n'est pas parce que ba tunyo su baza mabe. Na Congo toza na ba artiste, toza na ba tala ebele. Tala na Congo eza ebele. Toza na bango ebele, tala fulwawa. Mais, koza la na talent, soki oza na visiote, oza elokote. Soki oza na talent, me oza na nini, na ba pla, ba projete, oza zero. Ba medisi na biso ebele, tala na bango zala kaka, ba prouve na Congo ki baza bon. Panda ki na Congo, eko memelo elokote, soki ba yebi yo pe libanda, ifo libanda pe ba yeba yo. Yango sika biso na Congo pe to sala kere mongo to kangame miso. Ezaka ka magambo France, Belgique. Me telema ke, inosbe mona ke na France na ba Belgique kuna. Ba Damso bakanga, ba Gims, ba nani oyu. Ba Daju bakanga kuna, iya bendi bule na position mususu. E sika zako beta bu makambu na ye, to mona ki na tourne na ye Amerikene. Asala ki engombia ko sakanate. To mona ki tourne na ye Amerikene. C'était de ouf. Ba concert nyoso o inosbia prestaki ti lelo e komi etikali na ba anale. Na SOBO esika betaki. Yepe kombo na yeko koma mawana parmi batu oyo ba betaki miziki wana. Surtout aza kongole, le premier kongole ko beta na sale wana. A ce que je sache, a moins que ezana mutu mususu abandaki avaye, me yenenga na yebika aza kongole ali busoko beta wana. E puis a betaki yango na ple. E betaki yango ple etondaki. Olingo lingate verite angwana etondaki.
Si Kababilo konyo se ino sbi asali na itazi ni na tourne na ewana abeti pe muselu ba eko wana nyoso ba eko no bazako yoka yango batia e bariklos bazako yeba makambwana banani Ben Affleck aebi bazako mwona makambwana ba siara batali makambwana bazo yeba kekie ino sbi et puis ataso olingi kolobisa ye yo ataki Amerika olingi kolobisa ye azana kapasite ya korepondre azana kapasite ya kosolola c'est un homme qui s'est destruit dès le début ayeba ki esika azako mema miziki na ye ayeba ki ke soki lelo soit lobby akomi mutu ya Etazini il faut aye kolape anglais azala na kapasite na facilite ya kolobisa ba Amerike eloko asala deja na ki aja ki bomwana na ye avako kisakutu kenza ayeba ki deja anglais asolola kina ba ekon to mona ngona ba clip na ba clip ebele asala ngo mingi mingi alobisa deja ba Steve Wonder na to mona ngo pena ezana ba YouTube tililo parce que vision na ye ezaka ka ba o ba lobaka ngana za mwana matete vision na bino ezana matete onga na za mwana vision na bino ezakuna me vision inosbi eza ya goma te vision inosbi eza ya monda tie monde tie lelo musique inosbi eza sous na nationalité te musique inosbi pe personnalité inosbi e comme personnalité mondiale ye nationalité na ye e comme ya batu nyoso nationalité inosbi e comme universel aza sous muta ba nationalité te akopona ponaka a comme universel puisque ska beti oti ko beta kuna a beti liboso noir bino moko bomona ki ba image soke za la ki fali omoni sika excès ya ko diviser kabatu na ba jeune o balinga ki balanda lokolo na yo ba komi ko tika la sima ezana ba oyo ba comprena deja ke fali aza demon aza muta ba division inosbi a revesaye deja azwa makambu azwa ba précaution dès le début lelo tozo mona ba evolution inosbi c'est bon eza ko pesa pena idéologie moko bien eza ko pesa ba flair makambu kitoko sika lelo inosbi soki akomi ko frole na kati ya ba rich na miziki ya Congo puisque kashe ya inosbi oyo azwi na Beverly Hills kongola ta moko ti atikala kobeta yango atikala kozwa yango puisque prix d'entrée nano Etats-Unis esika beteli miziki nayebi te soki ata solo ya kongole moko etikala okoma kuna kongole musicien waba oyo baba fali oyo nana koma kuna te mais si kokoma kuna il faut pe obeta concert il faut pe ozala na muto ya ko présenter yo il faut ozala pena batu oyo baza ko tala musique no baza ko sepela il faut ozala muto lokola inosbi muto oyo soki a matina podium azo sekanano aza ye na Jennifer baza ko sekanano baza ko ozomona sourire entre bango de kura eza koleka c'est ça inosbi era jusqu'à micro abandi ko yemba tala batu nyos actress woman actress wende ba acteur na féminin de actrice je pense ba actrice on a tout ba telemi donc respect na nous elle muta matina podium bango tout ba telemi ba mobike roi ya afro congo matina podium ba talika ba bi Trump oyo eza kusakana nango te poza camarade ba Jennifer Lopez sika ba camarade ya Jennifer Lopez bango pe ba komi ba camarade inosbi aza camarade ya Ben Affleck ba camarade ya Ben Affleck to mona ki Matt Damon aza wana bango tu ba komi ba camarade na ye ba yebi inosbi ba yebi bazana ba numero ya telephone ba échanger bazana ba email ba échanger ba komi ko landana na ba Instagram yango sika bomoni et puis inosbi c'est le seul musicien au star a posta musique na ye Naomi Campbell a posta eko na posta ba musique na ye c'est ça inosbi inosbi er bozako nier grandeur na ina niveau ya Congo bozako nier grandeur capacité artistique rien na Congo azana bino azana makambu na bino te yaza mutu akomi ayembela batulokola ba Naomi Campbell Michael Jackson pe ayembela Naomi Campbell deuxième musicien ayembela Naomi Campbell za inosbi sika niveau oyu ba Amerika bazoye ba makambu ka Naomi Campbell bazo kanze mbwana Jennifer Lopez pe akolinga tansu ba yemba ye ba Ben Affleck aza mutu deja bangona inosbi bazalaka depuis sika ba oyo bazolinga ko save kunini ko négliger ko bafouer personnalité ya inosbi boko kana bino te bole ki satan okomona ba emission ko ya koloba mutu boya sala yango mutu bas mutu nini asala yango na ki ano mutu nini asala yango Jennifer moko atelemi mwasi oyo azoningisa monde mwasi atala beauté kitoko oyo boapi azoningisa monde donc le prix mwasi mobali musicien o ape azape na mwasi akitoko lokola Jennifer Lopez za inosbi avec Rebo Chulo na ye tomoni yango to mutako boy yango azate
Jennifer Azaki toko makasi Rebo Chulo kitoko. Et puis Inosbi azako savoure azako assiré pe musique na azako assiré pe nanini leadership na musique na biso. Ba mutu lokola ko fiolo mide aza fier ya komona ke musique na biso ezana ba ezana ba to ba ko simba yango. Ba tu lokola ba ba évoluko bazana fierté akomona Inosbi a évolué positivement boye. Ba musicien tout oyo ya kala bazana fierté ya komona ite Inosbi azome ma musique na biso na ba dimension wana esika bango ba meka kite mais ezana mwana na bango moko aza aye komeka akomi sipe yango. C'est ça musicien yango nazalaka na fierté ya kolobela Inosbi puisque c'était musicien qui s'est osé esika bato ba komaka na suka ya meka ka ameka ka ko pousser yango au delà. C'était musicien akani qui réfléchit au-delà ya longueur ya zolo na ye ayebi penza makambu arrête ko réfléchir bien azamu mobali oyo akoya ka pamba pamba te il réfléchit avant de faire de flash de flashir quelque chose. Alors vidéo na sala ngoka pona ko pese la binu ba monta oyo Inosbi azui ba mbongo ebele ebele kaka na prestation moko soki zalaki mibale misato tunga to suka wapi. Alors na kosuke lawa to continue ko partager ba video to savourer to liker to commenter ba ndeko nanga oyo bokolinga pe ko s'abonner bo s'abonner ya ko sakanate aweza place ya masolo ya vérité na kacha chronique Guinness TV.